Osala Sankara nini? Osala vraiment Sankara nini? Ngai na to famille moko te na osale nini? Afinga kutu JB. Afinga JB ti. Afinga JB abenga video engele kati. Boyebi bato bayebi te. Abenga JB ngele kati. Soza ba jeune na bango basalaka te. Afinga JB mpia na ngele kati. Afinga Ferre, apesa Ferre kombo tilapia. Attends que je te dis, bato balanda biso, c'est lui. Lelo bakoma kobenga Fabregas oyo nde piki babenga Fabregas nani mbuta likasu. C'est lui. Il est commandité, il y a un commanditaire qui s'est caché derrière lui. Vous comprenez Afinga Lacoste oyo Lacoste asila. Bafinga bafinga na héritier kuta na sida. Mais bazwaka basi héritier azwa. Mais bazwaka basi héritier azwa. Ah, c'est un fou, c'est un fou, toi. Tu es bidon, toi, analphabète. Insensé mental, toi. Toi, tu te prends comme qui, toi? Tu es qui, toi, toi? Tu es qui? Eh, vas-y, continue encore, tu vas voir. Reviens, je t'invite, reviens encore à la télé. Reviens encore en net. Tu vas voir. Tu vas voir. Tu vas voir. Moi, je suis pas gamin. Je suis pas gamin. Ils ont hypocrisie. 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 Basalaka, au Fabregas aloba mascara. Il a insulté tout le monde, les gars. Il a insulté Déplique. Au Déplique a épilepsie. Héritier n'en parlons pas. Bill Clinton, bafi afingama. C'est leur jeu. C'est leur jeu, il faut comprendre. Soit afingi ngai. J'aime celui qui me critique, il fait ma publicité. S'il me critique, il fait ma publicité. Vas-y, c'est ça. C'est ça. Moi, je ne m'occupe pas de lui. On n'est pas les mêmes niveaux avec lui. Il se détrompe. Qu'il vienne. Aya. Aya na lakisa ye. En plus, c'est un mort vivant tel qu'il est là. azo toucher sika ko toucher te nga bako toucher nga te nga na chef coutumier ako toucher nga te botuna nga na problème na ye nabeta na orchestre yango nde vraiment nga nabeta na faut comprendre que non, il est utilisé, il est commandité, hein, il est commandité. Towela nini? Eloko nini oyo aza nango oyo nga na kojalousie to eloko nini nga na nango ya kojalousie nga? Ya part kindoki aa nango, bakanga ye ndoki na mbanza ngongo ta likolo etengama boye, akelanga. Labeso tigre. Atambolaka likolo ya mapata, tokutana ngai na ye farafara. Siko na oyeba bango, soki bango ba bacongolais, ngai na rwandais. Si soki jour wana oyeba bango, totala bango, nakodémasquer bango totalement. Ozo comprendre? Vous blaguez avec les gens. Quelqu'un qui a fait 21 ans incitant les gens à la télé, c'est la diffamation des mœurs. Basalaki nalobi na yo boye, aleka so afinga ngai, atambola, aleka so après émission afinga ngai, atambola to aleka na kote so tosalaka rep, atelemi mpe ke non, ngai oyo naza a nakodéclasser elongi. Nasalela bango mosala, bafrappa ngai, babengana ngai na groupe na bango. Nakenda, problème nini? Bafrappa yo? Problème nini na ngai na bango? Il veut ma mort, il veut ma mort. Ngai na kokufa nde bango baolinga te. Ngai na kokufa bango nde baolinga te, nde baokanisa te. Ngai na aucun problème na bango, mais bazolandela vie na nga kaka na moi na butu. Gérald Bol, ocomprendre ye, moto ayebisa ngai longo ke soki okende po toke oluka mokanda, moto totravaille aza aventure, aza motema mabe. C'est lui qui m'a dit, c'est lui, c'est lui qui m'a dit. Il m'a dit que non, nazolonga orchestre parce que nga nasimbi mbongo, toye nango ti Kinshasa, apesi nga 200 dollars, nakosenge mbongo ya ndako, andolobela nga mabe, nazolonga orchestre oyo, nakotravaille na héritier. C'est lui qui m'a dit. Aleka lisusu ya koloba napanza sikoyo eloko oyo mpenza abeta mpenza vie na ye mpenza ya suka ya somo. Eza na première, eza na première soin, comme elobi, comme dit Ferre Gola, chair de poule. Oyo eza première soin, eza première soin. Excellence Soir Africa, avec notre site internet www.excellencesoirafricain.com, prend en charge les minervals de quelques enfants et étudiants en RDC et au Cameroun. Notre objectif est de construire une école avec internat pour les orphelins et aussi les enfants dont les parents ont des ressources financières limitées. Merci de soutenir nos projets. en achetant nos produits sur www.excellenceorafrica.com. Nous proposons des cartes postales à moins de 1 dollar par exemple, des t-shirts, des hoodies, des porte-clés et tant d'autres choses à différents prix. Pour plus de renseignements, merci de contacter Mère Suzanne sur son numéro WhatsApp plus 44 749 16 40 758 ou envoyer un email à contact@excellenceorafrica.com. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. Oyo nyonso baotala biso siko na 3W Africa Elengi TV, chaîne moko na kati ya République démocratique du Congo, oyo tolakisa bino ba news ya ndenge na ndenge, ba actualité ya ndenge na ndenge. Martin Engi, vitesse ya fusée, sola likambo, molobi na bino yeyo, tolobaki tokomema bino système ya likolo, donc zuwa te na mosala ya moninga. Alors mesdames et messieurs, batutu boolanda biso sikoyo, naza lelo na Lobeso Tigre. Biso tu toyebi ye, donc star moko oyo bato balingaka na kati ya République démocratique du Congo, oyo abinisi bato ya ndenge na ndenge, oyo asali mosala na ye malamu, oyo mokili endima ye. Donc Martin Engi, vitesse ya fusée, lelo tokobeta vraiment lisolo ya Lobeso, mpo kombo ya Lobeso ezolobama mingi trop na ndenge ya mabe, na ndenge ya bien. Lelo towana sur place na plateau na nga, donc tokosola mpo asepelisa le Congo de tous les partout oyo baolanda biso. Donc bonjour Tigre. Ouais, bonjour Martin Engi. Boni santé? Ouais, santé oyo oloba te, moto aka na santé bien alata costume. Donc yo moni déjà, yo monde ndo omoni nga boye, voilà, donc tout est bon quoi, tout est bon par la grâce de Dieu. Moi makambo ya mike mike ezanga nango te, mais dans l'ensemble, donc c'est bon. Donc c'est bon, il active vraiment que au vivre nous très bien, aux façon. Te, na vivre, na vivre ne Congo etambola. Na ndenge nini? Nde Congo etambola ti, nde Congo etambola, nde tovivre, tovivre na système kaka nde mboka etambola ti. Donc nde mboka so ememi na gauche, yo poki na gauche, ememi na droite, yo poki na droite. Yango nde critère numéro 1, yango nde nyonso tozovivre ndenge ndenge mboka ezotambola. Donc bato tu boolanda biso, boki Lobeso nde alobi tovivre ndenge mboka etambola. Vraiment, avant tokota na makambo nyonso, bato tu baosepela, Martin eyambela biso Lobeso, Lobeso ifo aloba, tomona Tigre ifo aloba. Tigre, avant tokota na makambo mosusu, boni mouvement, boni orchestre na? Ouais, merci. Napesi bato nyonso balanda biso mbote ya trop, internet nyonso partout na monde oyo balandanga, balanda biso. Nga nao sikoyo napesi bango bambote ya trop. Groupe eza nango très bien. Mwene toye awa, omoni cadre oyo ti moi bamisa bavandi-vandi, donc tozosala lelo, tozosala suite fin ya clip ya Faux Patron. Kandi na biso ke non, tovivre na biso, mais totambolaka neti mboka etambola na rythme ya Congo quoi. Groupe eza très bien, tozo répéter, toza na studio. Mwa badifficulté ezangaka nango te, même Michael Jackson pepe ya son âme aka na badifficulté na ye, oza comprendre, badifficulté ali, mais tozosala toujours de notre mieux to réaliser eloko oyo toprometaka bato quoi. Et j'ose croire que non, donc d'ici là bazwa deya baflash déjà ya babiloko ya mike mike avant que topesa bango batitre nyonso tu ya mobimba. Voilà, c'est ça. Mpo bato ebele balobaki Lobeso alobaki trop, tozozela ye, il faut bachanson ebima, il faut toyoka, tomona mpe baclip ya qualité bien. Donc banda basérie oyo voyage ka wana, okendaka mboka ya bino wana. Ti lelo bato ebele mpe baozela, baozela, baotuna eloko nini ezosimba te epa Lobeso. Po Lobeso aza animateur oyo aningisi Congo na biso oyo. Eloko nini ezosimba te epa na yo po bato mpe basepela. Martin, on a tout le na sommaire a que non la génération actuelle est la génération la chance trop te. Son avis que la génération maudite. Donc je me maudis moi-même aussi, je fais partie de la génération. Donc toi la génération toi na 25% il y a réussite, 75% de décadence. La preuve année ndule ebetama esu te na poto. Deuxièmement, bato banda osunga musique, basunga esu musique te. Troisième des choses, bato balaya baproducteur kayabi bafuti studio, asali makambo nyonso, ebaka lisusu te. Ozo comprendre? Donc la génération actuelle qui est la nôtre eza génération moko sacrifiée. Donc toaka na 25% oyo totikali nango, 70% ya décadence. Ozo comprendre? Bato babanga na bango te, balela mpe te. Bato bazala toujours, bato balingaka nga bazala toujours na tiempo ke non, osepelisa bango. Je ne suis pas pressé, mais je suis prêt. Baza na bango toujours na tiempo na osepelisa bango mpe baosepela. Bato baobina na kobeta te, to tokobeta musique oyo te ke oyo tokobo mabele kobaluka putulu ekomata te. On va faire toujours la même musique que nous faisions. Ntango mosusu babiloko mosusu ya mike mike bato banégligea, tozongisa na mito ya bato na structure moko mpena ya bien. Bato baosepela, bato baose retrouver quoi. Po lelo eza makambo kaka ya financement. Donc mbongo quoi. Ya makambo ya financement, papa na ngai, ya makambo ya financement. Moto akoso te, ya makambo ya financement. Tu sais que je suis dans le début, je suis dans le début. Personne peut te donner de la chance. Donc tu te bats seul, donc je me bats seul. Donc il faut na se battre, je me bats. Tant ce que bamonaki non, il a fait quand même une chose. Bato sikoyo bakomoya kokanga maboko te, parce que okoki kobeta babiro ya bato. Ntango opesi mokongo, bakomotonga o ah, azongaka bisika auta azalaki. Tala non, bisika nautaki, babandanga mpe na 0, bazwi 1 2 3 4 ti base racine. Pourquoi pas soki nga mpe nabunda? Pourquoi pas biso mpe na génération tobunda? Tigre, lelo oyo bozali na maison mère, donc tomo badéplique mpe bazalaki, baFabregas bazalaki, bahéritier bazalaki, bamisa nde na ndenge oyo lelo mpe balongwa, mais tomona quand même effort wana, baobeta mpe bastudio, baobwaka mpe babiloko. Olingi koloba ke par rapport ke moto akokabelo nde aza te, ou bien koboya yo moko kosenga bato nde etinda lelo osacrifie yo mona makambo na yo? Te, moto aza na 6e des humanités, kocompare ye na mwana 3e primaire te. Bato oyo totanga bakombo na bango awa, badéplique, bato nyonso totanga, bahéritier, banani balongwaka vanga. En plus towana étoile moko te na vie. Soki ozalaka na chance ozwa esika mo 10 000, ngai nakozwa 10 000 wana te. Ntango mosusu nakozwa de plus, ntango mosusu mpe nakozwa yango te. Totika makambo kolandalandaka bato ke kisongolo pakala asali boye. Bango balongwa groupe avant nga, balongwa batika ngai. Yo solo osali émission na déplique? Oui, nasala émission. Ayebisa yo souffrance amona, ayebisa yo? Bayebisanga. Déplique etikala ye moke acd. Déplique ayaka na répétition, akoti, akuti so torépéta bi na ngai Lobeso, bino boza bien, bobandi borépéte na bainstrument, nazomona bino borépéte na bainstrument. Place ya bien. Voilà. Abi alobe nga na souffra, j'ai souffert ntina dernière minute na ngai na cd, mais Nzambe lokola aza Nzambe ya balongi, aya kobimisa nga na ndenge moko. Ocomprendre nga? Alobi te ke o nazosouffrir, soki kosouffrir na ndenge nini te, mais selon timing na programme na temps oyo natiaki, oyo totiaki, ese eleki. Eleki déjà. Vie ya bafinancement, nabi te ke o financement eza te, mais financement ezali, financement eza na niveau oyo te esengaki fale ezala te. Nauti oyo biso awa, moto akopesa o chance aza te. Nauti oloba na sommaire que non, la génération n'est pas, la génération est sacrifiée. Bato banda osunga miziki bakoma mingi bacombattant. Il faut bango ke non, musique ya Congo, bato batombola eza bato ya poto mpe baa na pouvoir mpe ya kokitisa nde bakitisi yango boye. Ozo comprendre? Soko bato nyonso bano aide, bato bano aide bamusicien, ils se sont fâchés. Baproducteur bala su te. Est ce que toto oyebi na yunga na ndombolo bémission internet eyalaka? Ezalaki te. Voilà. Ezalaki écran. Omoi babiloko nyonso sikoyo bato bakomosomba biloko na système ya batéléchargement. Moto amona ya oproduit yo atya. Tala Martin, bato tout baosala baalbum awa, bafuta bambongo ya studio bango moko na barelation na bango. Asilisi. Oyo baa na bafond Après, sauf neti album afali tobima nini, okomona nini, Contrôle. Contrôle. C'est lui-même le producteur, lui-même le producteur. Album ya Deplick, Deplick afutaka studio ye moko. Ngai mpe nde nafuta bien, nafutaka yango nga moko. Nafutaka nga moko. Par rapport po musique ekufa na mboka na biso bien, po musique ezokende liboso te ou bien comment? Bato baza esu te, banosala makambo wana. Bamarché ekoma saturé. Eloko to bakende, réseau eza bien te, réseau ya production ekoma saturé, ezalaka esu bien te. Donc so toloba musique ebebi mpo na politique ya mboka na Eza biso. Bongo. Yango nde moto ebomi En musique. grosso modo eza bongo, na ingratitude ya bamusicien mpe kolia bambonga bato, kolinga basi ya bato. Ozo comprendre? Moto apesi yo mbongo, meli mbongo na ye, kofinga bato ya poto, voilà. Siko par là boni koloba nini? Donc bocontinue siko ndenge nini mpo esimba, ezonga ndenge ezalaki entre bino bamusicien? Te, ozonga te. Ezonga te. Ezonga nango su te. Ezonga te, moto akoso te. Bato bakoma na calcul ya saka nsima. Atonga nde ndako. Bato tu bakoma na mposa atonga ndako, ata na Kinkole natonga ndako, ata na Maluku natonga ndako na ngai. Bato basi bazwi na miziki, basepela. Je te dis franchement la vérité. En plus, bato bazwa na musique baa baesprit mabe, batika fula ndoki que la génération qui viendra après bakóma kote bango baya te, bazwa mpe eloko te. Wana bamikolo ti bamikolo Nalobi na ngai, nalobi kaka bongo. Bato bazwa na musique, ceux qui nous ont précédés, bapréparé, bapréparé, bapréparé lobi ya bato te. Comme s'ils ont dit que non, après nous, il faut qu'il y ait les déluges. Bango bakutaka bato babima, mais bango bazolinga te bato bamosusu babima. Tomoni nzela monaka nde balembilembi na bango boye, po omonaka makambo yango ekende yango mpe ka bongo wai. Est ce que bakale moko mpe ezalaka oza na pire yo obi olingi osala eloko mo, leader moko mpe abima déjà kala, azokale yo? Wana eza kicongolais yalaka ti eza kicongolais mne wana mne ya la première richesse congolaise. Ya bakale. La haine, la jalousie, la discrimination, c'est la première richesse congolaise oyo eza exploité totalement. Yango wana o diamant, nga na mwana nga diamant te. Banda nabotama ntina koma mokolo boye, namona diamant te. Okokosanga mpe diamant yango, ozwi bamilangi moko nikiniki yango engengi. Je te dis franchement la vérité, namona or te. O malachite, o coltan, cobalt, namona yango te. Mais namonaka haine na kindoki na kimotema mabe nde basalaka yango. Po diamant totikela batiato mbala, totikela bango. Papa na ngai, ezali nde makambo na biso yango. La première richesse congolaise qui est exploitée avec toute énergie, la jalousie, la haine, la discrimination, la sorcellerie. Ba vraie richesse ya Congo oyo eza mpenza, esala mosala yango wana. Diamant, pétrole esalaka nini? Yo so omona yango, internet eleki pétrole. Alors Tigre, donc bato tu baolanda yo, est ce que eloni ya malamu oyo garda na Maison Mère, banda olongwa na Maison Mère, oyo ozalaka mpe fier nango, ou bien tokoloba oza fier te, ou bien oza fier, oyo ozalaka fier nango na Maison Mère ti lelo longwa, okoyebisa biso? Martin, moye tosala émission boye, tokosala émission mpe na yo, tobeti masolo ya bato te. Bafingaka bato mabe. Maison Mère. Bafingaka bato mabe. En tout cas, je suis désolé. Tobeta masolo mosusu, tobeta ata masolo bafulu nde toni na kati ya mboka. Tobeta masolo bafulu eza par-ci par-là, Kisasa ekomi solo. Tobeta masolo fulu ekota ntina Gombe. Sika masolo na tika masolo na bango, papa na ngai. Olobi Tika. Bafingaka mabe, mais tomonaka nde mutu moko nde mutu na Maison Mère alobaka trop, Sankara. Eza mosala na ye, eza mosala na ye, eza mosala na ye wana, eza mosala na ye. Abanda bongo, bafingaka ti bongo, bato bayebi afingaka ti. Osala Sankara nini? Osala vraiment Sankara nini? Ngai na toya famille moko te, na osale nini? Micro po. Ngai na toya famille moko te, na osale nini? Ekomi problème, on dirait yo na Sankara onde bowelele eloko moko, soki mwasi, soki nini, de ekomaka Sankara Tigre Lobeso. Na na ta na ye te. Afinga kutu JB, afinga JB ti afinga JB, abenga video engeleka ti boyebi, bato bayebi te. Abenga JB ngeleka so eza bajeune na bango basalaka te. Afinga JB mpia na ngeleka ti afinga Ferre, apesa Ferre kombo tilapia. Attends que je te dis, bato balanda biso, c'est lui. Lelo bakoma kobenga Fabrigas oyo nde pire, babenga Fabrigas nani, Mbuta Likasu ti. C'est lui, il est commandité, il y a un commanditaire qui s'est caché derrière lui. Vous comprenez? Afinga Lacoste oyo, Lacoste asila. Bafinga, bafinga na Héritier kuta na sida, mais bazwaka basi, Héritier azwa. Ozo comprendre? Je n'ai pas besoin d'eux, je n'ai pas besoin d'eux. Il insulte tout le monde, il insulte, autofinga Marie Paul dernièrement, afingi Marie Paul mabe. C'est sa façon, c'est non, c'est sa manière. Akokutana na biso, toza no awa, kanga date ya lelo. Kokutana ezala nde bitumba benini? Non, nakosala violence te, je suis responsable. Nakosala violence te, moi je suis responsable. Nga nakosala violence te. Nasala violence comment? Kokutana ndenge nini? Akokutana, nga nayebi yo, c'est un mort debout. Oh. C'est un mort debout. Ya ye akofinga nga. Nga travaille na orchestre famille na bango, na travaille na orchestre tata na ye. Ya okende ofinga nga to ya grand frère na ye, akofinga nga na problème na ye. J'ai un problème avec lui, hein? C'est un fou, c'est un bidon, c'est un alphabet. Pourquoi pas bogarda relation moko, bolongwe mpe na orchestre, botikali mpe bien? Bango baza bongo te, bango balaka bongo te. Ils haïssent tout le monde, ils ne sont pas dédiés. Qu'ils restent dans leur coin, moi je suis dans mon coin. Qu'ils fassent leur vie, moi je fais la mienne, c'est fini. Nga so ozofinga nga, omoni kwa mayele oye neti émission eza pena boye, bandoko makambo ozofinga wana ti yo asi okende po to réussi ta vie, koke po to réussi ta vie te. Il y a de ceux-là qui vivent ici au Congo, qui vivent mieux, qui dépassent même les autres qui vivent en Europe, aux États-Unis, je te dis franchement la vérité. Ah, il y a de ceux qui quittent, il y a de ceux-là qui quittent l'Europe, les États-Unis, qui viennent travailler ici. Ah, bien riche. Ah, tika, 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 riche à la bongo. Riche à la bo likolo etengama bongo. Robesto. Donc, bidon. Afinga trop. Ah. Oui, afinga trop. Micro. Afingi trop. Afingi trop. Habillé, occupé, théâtre, le bien occupé. Et vous avez fait l'émission avec lui, non? Voilà. Il sait que ma finga na comment soit akokomango. Akokomango te. To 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 aya ne na vandi boye, atem na balabala aye moko ba no finga ngai, soka ozonga mobimba. Soka ozonga mobimba, tota soko bango, so bango ba bakolo mboko songa na Rwanda tonga na Uganda. Loka bango balinga kokumisa, balinga komona ke bango nde. Wana makofi ekobetama wana. Oh. Papa, tobeta masolo mosusu. C'est un bidon là, non, il ne faut pas parler des morts. Il ne faut pas parler des morts ici là. Moi je suis pas mort. Il ne faut pas parler des morts vivants, des morts debout. Batala, ils ont hypocrisie. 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 Basalaka, au Fabregas aloba mascara. Il a insulté tout le monde, les gars. Il a insulté Déplick. Au Déplick a l'épilepsie. Héritier, n'en parlons pas. Bill Clinton, bah, afingama. C'est leur jeu. C'est leur jeu, il faut comprendre. Soit afingi ngai. Et ça, j'aime celui qui me critique, il fait ma publicité. S'il me critique, il fait ma publicité. Vas-y, c'est ça. C'est ça. Moi, je ne m'occupe pas de lui. On n'est pas les mêmes niveaux avec lui. Il se détrompe. Qu'il vienne, aya, aya na lakisa ye. En plus, c'est un mort vivant tel qu'il est là. Azo toucher sika ko toucher te, nga bako toucher nga te, nga na chef coutumier. Ako toucher nga te. Ako botuna nga na problème na ye. Nabeta na orchestre. Yango nde vraiment nga na Nabeta na, faut comprendre ce que non, il est utilisé, il est commandité. Hein? Il est commandité. Towela nini? Elo nini oyo aza nango oyo nga na ko jalousie? To elo nini nga na nango ya ko jalousie nga? Ya part kindoki ana nango. Bakanga ye ndoki na mbanza ngongo. Ta likolo etenga mabu. Akelanga. La bête tigre. Atambolaka likolo ya mapata, tokutana ngai na ye farafara. Siko na oyeba bango, soki bango ba bacongolais, ngai na rwandais. Si soki na jour wana oyeba bango, totala bango, nakodémasquer bango totalement. Ozo comprendre? Vous blaguez avec les gens. Quelqu'un qui a fait 21 ans incitant les gens à la télé, c'est la diffamation des mœurs. Basalaki nalobi na yo boye, aleka so afinga ngai, atambola. Aleka so après émission afinga ngai, atambola. To aleka na kote so tosalaka rep, atelemi mpe ke non, ngai oyo naza a nakodéclasse elongi. Donc otika mpenza. Nakodéclasse elongi, ngam nayebisi yo. Nakodéclasse, c'est un inapte, c'est un maladif. Nakodéclasse elongi. Nakodéclasse elongi. Nakodéclasse elongi ndenge aza bongo. Ngai aza hypocrite te. Mais ye mpe akóma na barelation nde tomonaka biso tu barelation. Baza soutenir relation nini? Baa nango relation nini? Nango relation nini? Relation ya nini naa nango? Relation ya nini? Relation ya nini aza nango? Ya nini? Ya nini? Na so il y a un commanditaire qui s'est caché derrière lui. Il est commandité. Nous allons comprendre pour ne pas citer le nom des gens ici. Il est commandité. Vas-y, qu'il continue. Omona suka nango esuka moko aza na nécropole, moko na makala. Soit oyo aza makasi ake makala, bakokunda moko. Soit ye so aza makasi, akoti prison, nga bakundi nga. Nga so na makasi koleka ye, ya okende na nécropole, nga bakokunda ngai. C'est un bidon, les gars, c'est un bidon. Totunaki, alobaki batindaka ye te, ye moko. Vas-y, vas-y, c'est un hypocrite, il cite son président po inutile. Bamakambo na bango, bango baloka basyrien, baloka basyrien, nga bamakambo na bango te, makambo na bango te. Ya bajeu, basala bajeu pola. Tout le monde aujourd'hui sait que non, ils font des jeux, des stratégies fameuses. Oyebi yango te, eyebani, eyebani lelo ti, eyebani lelo ti, eyebani lelo ke non, eya bajeu na bango ya saleté, ya buzoba basalaka, eyebani lelo. Ozo comprendre? Eyebani ti. Tu veux m'apprendre que na culture ya pays vi, bato balongwaka te na BCBG, bamise balongwaka te na quartier la te, bato balongwaka te. Bato nyonso balongwaka. Yo songo ya groupe moko ecréa bande de criminels, efinga bato na télévision. Groupe nini tolobaka? Te, natuni question. Somo ya groupe moko na bagroupe nyonso na ke non, mise na bango moko alongwe, bazwa motu moko afingaka bamise, balongwaka, bafingaka, bafingaka. Yo so omona yango à part bango po ani? Ils sont des dieux, ils sont des dieux. Et après, par après, vous, après vous allez dire quoi? Vous êtes des qui? Nayebi yo afingaka, mais tour na osukise nga, na osukisa ye. Azoyoka yo. Na biso vérité, na osukisa yo. Simba kota, osimba ayebi te, kota osimba, ocomprendre, ekoyindela ye, baokotele te. Omoni mpo eza nango inutile, makambo na bango eza makambo na bango, babaka sable na bango. Ya boma, ya boma président na ye shenga ti. Président nini? Nani? Toloba te, na otanga kombo te, na boyi, nalingi te, nalingi te. Koboma na ndenge nalingi te. Kotanga kombo te, koboma nalingi na nanga te. ndenge Na boyi. Koboma na ndenge nini? Kokomisa nga likolo kuna te, tosuka to tosuka. Tosuki. Oyelangaki moto aliboma, finga ye ngai. Koboma na ndenge nini? Ata koéclaircir bato bacomprendre. Ah, c'est un fou, c'est un fou, toi. Tu es bidon, toi, analphabète, insensé mental, toi. Toi, tu te prends comme qui, toi? Tu es qui, toi, toi? Tu es qui? Eh, vas-y, continue encore, tu vas voir. Reviens, je t'invite, reviens encore à la télé. Reviens encore en net. Namoni. Tu vas voir. Tu vas voir. Bato batiaka boye. Tu vas voir. Moi, je suis pas gamin. Je suis pas gamin. Vous blaguez avec la vie des gens, quoi. Vous croyez que vous êtes, que vous êtes des dieux ou comment? Yango nayebisi yo boye, eza bajeton na biso bino ke non, GDG lui avait quitté Wenge, basimbisaka so 70 000 $, bauta kobeta concert, tota kobeta concert na Bakongo. Attends, maintenant, je vais maintenant lui démasquer totalement. Attends. Voilà. Je me mets comme ça. Batutu balanda. Basimbisaka ye Francis We 70 FBS. Basimbisaka ye soi-disant 70 000 $, tokenda beta concert na mboko na Congo Central, série ya gouverneur tokufa pe ya sona papa Mbadu Situ Jacques Bamoyen. Moi, je connais pas l'histoire, je n'étais pas avec eux quand ils font leur histoire de l'argent. Moi, je suis pas là. Moi, je venais, je fais ma musique, je sors. Basimbisa 70 000, bah, c'est lui qui m'a conté cette Fungola histoire. écran. Hein? Baya na mbongo na président na ye, bakomi na Bakayau, amoni président abaki mbongo, apesi so ye 200 $. Abilo beso na kamwa na comprendre te. Na ntango na ye osenga ye mbongo nafuta ndako, azobalanga makambo ezanga ntina. Donc nde naza na longwe. Il me raconta cette histoire, tozalaki wapi? Na Funa. Ozo comprendre? C'est lui qui m'a dit que non, longwa orchestre, oluka moyen kende poto, moto totravaille naza aventurier. Oh. C'est lui qui m'a dit. Et quand il passe à la télé, il y a soki bajeune na bango, nga na kodémasquer bango. Omoni nga, nga naloba Yo te. mpe na lisolo Nalobi na yo, obombaka na yo yango. Navandi na oyoka ye. Ya lokola boîte noire. Omoni boîte noire so ekwei, so avion so esali crash, bazwaka boîte noire mpo batire bainformation. C'est ça, c'est ça. Akoya betelo style kizengi. Azwela o Aoboma mutu na ye mpo obimisa. Moi, je suis malin, je faisais que entendre. O comprendre? Aboma mutu ne à mort. Yo siko obomba na kaka. Navandi na oyoka ye ti eza kuta ebele ya ebele oyo ya mabe atoucha na famille biologique na ye. Ba bahypocrite to soki ya bajeune mo basalaka ye, ngai na kodémasquer ye, na kodémasquer. Oyo eza na première, oyo eza na première soin, comme elobi, comme dit Ferre Gola, chair de poule. Oyo eza première soin, aleka lisusu ya koloba na panza sikoyo eloko oyo mpenza abeta mpenza vie na ye mpenza ya suka ya somo. Namoni olinga Ferre Gola makasi ya, namoni otangi Toa mwasi na kombo. Mobali te, na totangeli oyo bafali ana tangi beritier, na tangi badeplique. Toa mwasi na mobali te, c'est un artiste congolais. Voilà, vas-y, ozo comprendre? Alors merci à trop. Oyo eza quasiment premier soin. Bozoyoka. Premier soin napesi ye, napesi ye premier soin. O comprendre? Soki bato bakocapter maloba oyo, bakolanda makambo oyo. Mais yo Bon, oza je m'en fous de, hein. déjà koma na ba 100, koma mpe na ba niveau misusu. Mais aza foot. C'est un fou, c'est un moto ya liboma, c'est un fou, c'est un bidon, c'est un bidon, c'est un bidon, c'est un collabo. Comme dit mon frère Yu Kabwiku, c'est un collabo. On répond les imbéciles par le silence. Monteke tika omoni teke bato bamono mabe mpo obomba secret, obimisi yango lelo na nsima kanda. Je ras le bol, j'en ai marre. Bato bamono mabe. Balekisi. Mpo obomba secret, obimisi yango lelo na nsima kanda. Ngai nanga ennemi na bango te. Nasalela bango mosala, bafrappa ngai, babengana ngai na groupe na bango, nakenda. Problème nini? Bafrappa yo? Problème nini na ngai na bango? Il veut ma mort, il veut ma mort. Ngai na kokufa nde bango baolinga te. Ngai na kokufa bango nde baolinga te, nde baokanisa te. Naa na aucun problème na bango, mais bazolandela vie na nga kaka na moi na butu. Gérald Bol, ocomprendre ye moto ayebisa ngai longo orchestre, okende po toke oluka mokanda. Moto totravaille aza aventure, aza motema mabe. C'est lui qui m'a dit, c'est lui, c'est lui qui m'a dit. Il m'a dit que non, nazolonga orchestre parce que ngai nasimbi mbongo, toye nango ti Kinshasa, apesi nga 200 $, nakosenge mbongo ya ndako, andolobela nga mabe, nazolonga orchestre oyo. Oh. Nakotravaille na Héritier, c'est lui qui m'a dit. Oh. Toyaki côté ya Maluma Voka, côté Maluma Voka asalaka borne ya Israël, la référence, c'était là. Donc azali déjà na idée okende mpe Héritier déjà? Oh papa, kolanda nde balobaka na batelevizio wana te. Omoni neti bato neti bato loka bavie Jonas Mbesi, baginkoi, bandeko ya vie wana propre, hein? Il faut basala attention na bato nyonso wana. Ce sont des flatteurs, ce sont des flatteurs, des hypocrites. Baa bato bayela cope na bango, bakoza mpe capable mpe ya kosacrifier vie wana ke moto apesaki ngoma mbongo boye, atieli mpe vie elembisa na ye. So vérité, balingaka ete abule te na ntango bango balingaka ete, parce que songa nalingaka motu, nakoya kotonga motu te. Tongaka vie wana fort, abomake makasi. Ozo comprendre? Abomake fort. Donc yango tolobaka mingimingi lokola bino bouta kuna. Oh. Seke boyebi vraiment mwa basecret ebele, mais oyo ekosala bato mpasi, bamona kaka koma likambo esalama, obomba yango na motema, olobi yango lelo kaka na nsima kanda. Donc alobi yango mpo adekone, adekone, adekonaka na ye. Natalaka na ngai, malekisi mafuta, alekisi loso mafuta. So aza mongala na mobali nde na boye na mpe na mobali. So aza na tembe, tunaka bangala. So tunaka, tunaka mongala moko yesayake non. So neti mongala azobake na mobali, elingo oloba nini? Abi nanga babi lobeso ndo abake non, aa mobali abengo mpanza. So abi omoni azoba mobali bongo, kosakana te apena mpe mobali, mobali te kende oyo te mboye te. Naza ya kobela nde na boye yango nayebisi yo azonga. Oyo eza premier soin, azonga lisusu ya koloba parce que ngai alobaloba. Yo moto obi alobaloba trop, alobaloba trop. Ngai esekaki no so amoniki ya kokoka kosola na ngai. Bémission ya télévision eza, bémission internet eza, aya botiela ye kiti. Ngai botieli nga kiti, bacaméra ye ata 10 ata 20. Botieli biso tableau, akomaka anticonstitutionnellement. Bon, yango nga na osala. So ya kokoma ngo, akomaka ke non, akomaka ke non, Songolo Pakala est député, est candidat député dans la circonscription de Songolo Pakala. Yango na osala, boza bainvité na nga bino mbale. Donc na Sankara, nga na ozala kala te, semaine prochaine. Bato na bato ya poto, boyebisa ye kende kosala émission kuna, okoma makambo finga so, parce que il exagère. Mpo boye nazoyoka ye, nazoyoka ye ozoloba boye, ye azoloba boye. Nga na otya bamicro ezala 3, tosala émission. Donc boza bainvité na nga bino mibale. Nga na nga villageois. Nyonso bamona biso. J'en disconviens pas. Nga na nga villageois, ye mpe aza villageois, ye mpe aza villageois. Nga kuna yaka na ngai na masuwa, mais yaka na kikalungu, alia kikalungu, alia kikalungu. Ya botami na Mbanza Ngungu, avanda yango na Mbanza Ngungu, kote ya Malweka, Bambanza Ngungu. Ya olobaka aza mwana Bandal. Vanda na yo, ndoki. Bakanga ye ndoki na famille na bango na Mbanza, bakanga ye. Mais ye alobaka bongo, aza camarade. Complexe. Bakanga ye ndoki na Mbanza Ngungu. Jour tobeta concert na Mbanza Ngungu, akima mbango, akenda avant biso. Eloko, c'est la jalousie, c'est la haine qui leur font. Ngai na problème na bango te. Bafingaka moto ta mosusu, olongo Wenge, okotravaille na orchestre ya bato, ozo comprendre, hein? Ya bongo te. Bafingaka motu so ta mosusu olongo ya Wenge, oyo okotravaille na orchestre ya bato, oyo abebisi devise ya Wenge. Ta baa bandoki, bamite ya mabe. Eloko nini baoyinelanga? Baoyinelanga nini? Neti ya ofingela, nabeta na orchestre na bango. Ya sala orchestre. Obeta na maison mère. Eza orchestre na ye te, eza orchestre bato ba Ginko, orchestre bato ba ba Vieux Jonas, orchestre ba Eliot Bondobe, orchestre ba ya ba Gilles Massa, orchestre ya ba ya ba Papi Kabemba bazala wana, orchestre ya ba Roger Ibuna. Orchestre na bango ndeni il faut éclaircir ba biso. Ya famille na ye te, ya famille na ye te. Na beta na orchestre, est-ce que leader aza ndeko ne? Aya na ya famille, to noko na ye, to papa leki na ye. Oh, toyaka koluka cop biso nyonso, tunga alongwe na ngai. Tala bandeko nde ya vieux bazala babatela ndeko na bango omoni bato nyonso aza na bango wana baza bandoki tana na ba A1 na bango tout na ba A1 na bango tout yango na soki ake non on appelle ça première soin comme dit Ferre Gola chair de poule je le répète Yannick Kayenga la monnaie la plus invisible taf yo yebi aye su koloba nazongele deuxième tout ce qu'on a beta bombe oyo alinga asala vie wana. Donc ba secret eza kaka. Tala. Makambo eza kaka ebele. Aza ndoki ya motema mabe a toucha ti na famille biologique ya vie wana. Okoningisa kini hein? A toucha na famille biologique. Omoni omoni makambo oyo. Yo kutu na chance oyo ozwa yango na internet. Sikoyo il faut na démasquer na télévision na émission moko elekaka na kin awa. Nga kuna na tina kutu te ke oyo babengana yo akabwana te. Nalakisa bato kaka ke non botala bato oyo bazali ba caméléon. Ils sont donc il est masqué. Ala oyo ebi nango héritier ma nzembo moko boye oyo alati nini balati ye nini oyo nzembo héritier mwa yemba awa alati so olati oyo oyo trésor mputu oyo bon nabosani nzembo wana donc nabosani mais eza kaka baide mpo trop de nzembo na moto ekimi donc démasque ye na koyebisa bato ke non c'est un sort omona taka genre na ye Omonaka ke non, c'est un sorcier de la journée. Ta genre nini nga alaka ndoki kubuka. Mais yo polo baroza chef coutumier, c'est que bino nyoso bozaka ndenge. Ke koza chef coutumier za kindoki te. Yango ezaka ndenge. Nga vanda nde siko na ba ndoki, nayebi tous les techniques ya ba ndoki. Na vanda na ba grands féticheurs, nayebi formule tout ba féticheurs basalaka. Kasi c'est que yo moko poza na kati ya makambo. Te. Nga na vanda na na vanda na otala na monaka makambo tout. Yango nayebisi yo. A continuer abanda na kolakisa ye. Yo bolingo ya motema bebe Yo motema ya mabanzo na ngai Michael Okamba eh, Okamba eh. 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 Michael Okamba omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honore yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.